Ndoki Zoba TV. Biso nyonso tous abonné massivement na chaîne na biso ya qualité kitoko Ndoki Zoba TV na Mbote bandeko batali émission na bino bolingaka mingi mboka elengi eza présenté na mosali no bolingaka mingi Solange la beauté lelo penza mingi na mboka elengi tokolobela penza lisolo oyo ezopesa biso pasi mingi na ndeko na biso oyo ezolekela penza ndeko na biso comédien na ko banda émission na ngati sonke na pesa merci na mobate nanga mokili nanga pesinga souffle de vie moko na lelo mbote na ngai na mon boss papa ya bana Roger Ndoki Zoba balobi papa umelaka banda penza nzambe ya batelo peso mikolo ebele mbote na ngai na le grand caméraman Gimbo mabalobi liso na mokonzi mbote na ngai na président Patrick Gami architecte 433 Paris 13e Bambote Sikozali Mbote Nanga à mon maman chérie que j'aime beaucoup maman Esther oh mon balobi maman moko bien à Paris 13e Umela na yo Mbote Nangai na maman Ouda Onayambi awa na plateau na biso. Bonjour maman Ouda. Bonjour Solange la beauté. Bonne santé maman. Oui, nzamba salangolo. Lelo na yambi lisusu na émission to meka penza kosolo la penza moi mingi na kati ya émission na biso ma Ouda na bengio lelo oza artiste comédienne to meka penza ko beta mingi solo ya papa na biso ndeko na biso Kokodioko lelo tozomona Kokodioko libanda zo telengana parce qu'il y a un soutien te éviter soutien te famille basundoli quelque part bazoloba bino ba comédien bosundoli bozo kipete bino bolanda ka place intérêt parce que o aza mutu nanga nena ke de la salisa mais okuna loko aza mutu nanga te bazana ba batakande ba batakala basila batakala ya Johnny la personne mbote mutakala c'est comme si vous avez la cabane de Colabino Oya, Bazoya Lelo Mau. Ah, vraiment, Solange la beauté, les camots ils ont pris sa passe. Kolobake, biso, tozolande la cabatu, Bazoya Lelo, tozo négligé Batokala. Nako, mon ango, ils ont vraiment. Ils ont quitté côté. Maman Chako, Azara Moutakala, non? Maman Chako, Azalaka Moutakala. Mais azalaka négligé te tokunda na honneur nyonso mama Chako azaki mutakala mais mama Chako akotaki mingi pe na monde nzonzi po lelo mingi tota lezaka mamba nzonzi nga comme boy azo jouer na nzonzi nanga il faut pena biso to telema po biso ko to ebana niveau likole photo telema po ulda jouer kala ba nzonzi nanga so lobi mama Chako azaki na monde nzonzi. Oui bien sûr mais tangu papa na biso Kokodioko tant nzonzinge bandi yazaki déjà à kobela azaki na santé malamu te donc pour dire que ce qui est pe azaki bien parce que papa abiso sonzo tout le monde a pe na banzonzinge c'est que ba négligeant mutu te moni eloko mususu ezalaka famille babandi nanu et après lisungi mususu ko na sima nandimi te ke ba comédien ba négligeant bato parce que ndeko na biso odala on a pesi mbote na koleka odala on a lingara mingi autiobela asalaki appel mutu nyonso tokaki appel wana aidaki ye siko azabi aza en bonne santé et pourquoi pas Kokodioko ancien obasala kombo. Je me souviens encore tant tout ça bana mikie totala bango ba Kokodioko papa mon bazali ko benga Kalend on dirait que c'est son grand frère. Ah papa Kalend oui grand frère nae totala bango ba sala théâtre ya salle tout ça non bana mikie ba négliger mutu te eza juste que tozonga nanu pe na famille pe batala nanu est-ce que bazo soigner comme il faut. Parce que ceux qui bazali ko se soigner comme il faut, à se retrouver qui na balabala comment
parce que appel aux équipes et c'est l'état 2 ou 3 mois kaka ke Kokodio kwa bunga. Mais avant déjà bunga papa Kokodio ko era bela qui quand même ça qui appelle pe na ba comédien parce que au moins une famille ko zape ba suki ba bi ke suki zo te pas comédien na même ba kaka appel ba tu misusu ba leka ki donc ba tout ba mona nana nte ba mona na te po ba comme ko benga même ba to ke sa be mission na moni te be mission leka te selon ba to ezala ki que babanda kende ko sala émission bazo monisa bango papa Kokodio côté donc baso bazo bomba papa Kokodio ko est-ce que famille ba ko sala appel mais batu ba kende sou ba bomba papa Kokodio ko to éviter parce que batu ba lobby bazai ko kende po sala émission bazai ka papa Kokodio ko azate bon et moi je dirais ceci internet eza église té internet eza église té ce qui li comme eza ebunga na té. Donc, il faut y aller. Tant que vous déjà que batma kende qui basa l'émission, babane ko bomba c'est que famille de babomba ki. Pona na bomba. Mais est-ce que ça parce que ngala mone ba imaginer bana na ende ba olela que papa la monga zo mona te. Vraiment ça fait mal hein. L'artiste ne meurt jamais. Tant que mutuna akufité, pourquoi le batte que l'artiste ne meurt jamais. Tant que vous avez envie pour aider. Bosungae. Tout monde y a ALP, il y a les Sali AVC, il y a les Zana. Ali Orap. Il y a les autres qui jouent pas à Major Zolo Zolo. Ali n'a autre joué dernièrement dans film mon Ngirengir. Sali AVC. Sali AVC. Mais pourtant tous un film vraiment ils a passé. Dans un film mon babenga nga fa na jouer na. Maintenant nazo mona bato ba ke sa be mission ebele. Mais batongo ba ke sa be mission ça du coup tout cœur et na ki famille ba comme même ko boya ya mo ba sa be mission parce que be mission ko zo salama bazo mona ta mutu monte na si me mission zo le ta a me mata soutien na ye azo me maté ozo mona ke ezana ba comédie pe mususu bazo bela peut-être oh to yebité oui to yebité to yebité mais bazo bela pona nini eza kaka mususu na beteli uda a memangote asuki si ko parce que eza na bala mususu so ko koko ya na milliers bato théâtre te pona ko mema mususu kamba papa to mama siko tango pe message yango ezoya c'est comme si vous avez négligé mais so muto kufi au mona ba uniforme au mona ba cotisation yango bato azo ba pourquoi pas ba cotisation ko sala ma ya muto bela bongo po ineti ya koko na moi ba on ko senga ba même na téléma depuis calme dans ce lobby ba comédie ba 5 qui moi 200 francs moi 1000 francs moi 3000 na habité ce qui a quoi ko kende téléma te oloba ke lo mo a lobby nzonzi RE ya kokwa qui déjà kobela oui na kwa biso kaza ki no maladie parce que nzonzi penza RE ko renye za ki série ya SPLisa nan groupe salongo bazongi sineza ki boete nde komi lelo te parce que groupe salongo ezbande ko jouer te bande ko jouer souté mais sala ki que maman la biso Nicole Dibambu a ko zongisa groupe salongo oui moi ba kende ti ba mbujimai ba bazaki quand même na ba déplacement mais tant maman Nicole azongi groupe salongo to mona ya ko kwa jouer a jouer qui oui a jouer ka natana na ko kwa jouer ki ba ko ko chepe na nzonzi so to lobi bazo ede ka ba nzonzi ngia ko to benga lelo le ba ko zo ya koko pe bazo ngisi na kati ya ba nga ba koti ya kata nzonzi po bazo zo ba papa sonzo bazo zo ba malinga bazo zo ba papa kwedi bazo zo do ba ko zo pe ya koko bazo ngisi est-ce que oyebi mama Solange mutu ya mutu soki baby inutile nzoto mutu soki baby inutile nzoto donc nzoto eza na importance te quelque part nazonga na osima groupe salongo avant biso ba auto yesika totia appui et pas ya koko et singa na bato abanda na bango kala babanda après biso pe toyeti baza wapi ma ngai kutunde na ko poser bino ba question parce que bino oye na plateau na rappel nos artistes oui nabi que bozana ba association ebele bozana ba NTPC eza dirigé par président Masumu bozana Kanisa et nous vivons eza dirigé par président JP Massamba bozana Paco Siko eza dirigé par maman na Los Angeles bozana eza ebele to bozana afar eza dirigé par maman Marilène na maman Karine Pala bozana Bomoko eza dirigé par maman Gabrielle Siko ba association eza ebele. Je ne sais pas si l'association est peut-être ceux qui m'attendent et
peut-être JP Massamba qui koluka ba soutien pour ba bona qui to kan sekundi koto mamba na Los Angeles qui koluka ba soutien na ye pour ba mona ke ba pundi chaka Congo pe kuna telemi bon benda nga lobela mingi président chaka Congo te poto mona ka te mala mambo belé parce que mamba koko lelo déjà na moni na ba photo eza publié chaka Congo azana ya koko azana ba kenaye et puis soko landi ba vidéo yo bazo balancer pa ya papa Guy au mona ke muto azoloba azotanga komba chaka Congo to chaka Congo na ngape ko lobela e mingi te po afika magane mais azalaka toujours mais malgré baloba ke aliaka ba pourcentage mais azalaka toujours pembeni ya bato yo bazwaka ba problème ce ko ba association oyo salama e belé parce que ezo continuer kana ko botama ba association salama e belé oyo ezalaka so muta kufi bachaka bakataka ba $20 bachaka ba $15 pourquoi pas payer so muto abeli bako kata parce que soto biya koko muto e baby to lobi peut-être muto e baby ndeo lobi muto so e baby nzoto e pamba sko oyo wana sali AVC parce que ko sala AVC ndeza suka vite oui ba sala ba AVC nzamba bikisa bango peut-être na possibilité o epesa maki ya kosomba kisi ya komema na hôpital mnene ko luka ba médecin batambola mais ya liona zo luka soutien ba association telema ya koko malgré bazo kenene pe place pour na kozwa traitement na peut-être les téléma ou bien ça CNPP mais quand même ils ont le soutien ça Congo azar artiste en danger mais ça la théâtre parce que azar ngamba ba musicien oui parce que tant bazu to pesi charge ya makambo na bongo bino ba artiste boza wapi to c'est la kana matanga donc ne beaucoup to memi ba caméra na biso makambango Maman Solange makambango eza mo passe ngara lo barelo ko mo même bana nga na ebisa ba soki na kufito na obela boke koluka ba comédien te parce que j'aime ma famille avant ba comédien ba ya e banda na famille na nga moko na bandeli lisusu pona loba ke on e bandeli famille na nous fallait nde baya famille baye ba expliquer que tala mutu na bino situation eza boye bozo loba eloko te bozo sala eloko te vraiment biso tozali na incapacité tozali na makoki ya kosunga ete bino ba comédien botelema ka ndenge lobi ba association ezebele est-ce que basi ba kena ko solliciter papa Masumu basi ba luka papa Jean-Paul Massamba basi ba luka ba maman Gabriel maman Marlène Nafa ba luka bango je ne crois pas. Parce que ceux qui baluka qui bango, mais peut-être solution n'est qu'aux hommes. Yakoloba que tu ne crois pas wana naté melo momukie. Naté melo momukie pendant l'émission nanga pas groupe salon. Oui. Donc eloko mon côté ko le kala groupe salon au sang que papa Masumu peut-être ba na Los Angeles ko koloba ba koye bakango après ba président JP Massamba ba koye bango après mais na kati ya ndako so za na kati ya ndako ngala za malade ko ba ke na za malade na kati ya ndako. Soki famille nanga yete yo muto za nanga sika moko yo ndoko ko mema sango wana ke to soutenir ye parce que ata 2000 francs ya pamba na mutu moko na ba comédien bazebele ko sala quelque chose bon na yebité ceux qui baké ko sunga parce que na kolanda ba mission okomona ka ke famille ezoli Maman Solange olobi bien papa Masumu azana kati ya groupe salon so alala kakuna na yete azalaka na yete avant yeye ba makambo ezolekela ya koko il faut membre moko ya famille na ye aya koyebisa bango ne par là papa Masumu koyeba ba maman nyoso tout oya kala ba yana bisona ba koyeba ke mutu tel non même pas non et ça logique makamna oloba mais tant pe yo la libi ke muninga moko mutu bande ko sala passe mutu ezo sa passe tant yo lo mukina tongo ko sande faut que ne pe vers munde ko wana so moni ba bengte faut que vers munde ko no ba kende ko ngala la ki le londe ni ezaka bongo nene za ke ngala beli munde ko mo ka ko tala ngate ya musala na osilika ayebe ki na zai malade to nya benga keta téléphone te soka zela ki peut-être bana ngaka babenga bana nanga babenga te be yipo na nya benga pe na téléphone te ayeba ke na lala ki ndeni wana lukio lukri pena o sa na défense et pas na bino ba eza défense te Maman Solange eza défense te na logique des choses ça se passe comme ça ngana obela so na ebisi stefite benga mama Semence yo eba ndeni ke na obela d'où ce qui n'a pas incapacité à koloba
Stéphie ayebi ke tozalaka na numéro ya mama Semas parce que bana nga bana numéro na baobenga carrément wana oyebi ndenge ezalaka babengaka mama Semas lelo tolali te ma ula amwa ete oyebi ndenge ezalaka so ntango bana basali yango te yebisanga nano yo oyeba ndeni ponga na côté liba comédien so ntango bana nanga basali yango te yo oyeba ndeni te wana soki nayebaki te ke oza malade mais eza bongo siko tozolobela ke likambo ya koko epanzanaki déjà oui soki nayebi déjà ke oza malade devant na ngai ndeko na yo eza ke babengi nga te lelo seke likambo kutu ngai faut déranger nga seke likambo boye ezali tikala benga non pourquoi babengi te silence boye problème nini ekomi yaya koko siko soki tozolobela eza eloko oyo emonani parce que ezalaki nanu bana bandeko bazolela baya kosunga tosala émission po esunga ya koko parce que eza ya mbala liboso te soki tozongi nsima ya koko akotaka nzela lisusu bakendaka kozwa kote njili akotaka nzela tolobaka siko te ke eye siko peut-être bato mosusu bayebi te donc soki toke na monde noseki boyebaka déjà koko azala na problème ya motu toyebaka ki azalaka na problème ya motu sikoyo lokola bamemaka na hôpital mais le problème c'est quoi yango na olobaki soki bandeko nanga to nga moko natindi moto aloba te moyebi no boyeba ngo eza te tokoki koyeba mais ntango tomona ke bato baoya lisusu te seke akomi na ye mwa bien parce que batamo mpe naokaki ke bazwi soin na ye akomi na ye mwa bien akomi ne mpe kozongela mwa moto ekomi kozonga seke bazwaka soin na ye yango azongelaka ntango azomona na susu te bango mpe baoya oloba te ke papa akomi na etabo siko bato baoyeba ndenge nini zano na place na biso baoyeba ndeni baoyeba te siko eloko mo mpe nazomituna ya koko azali kotravaille na RTNC nayebi te soki azwa matricule te là je ne sais pas yango nde problème c'est comme si eloko yango namonaki ezalaki mpe na mama Chako Maman Chako azali kosala biso tobeke azali na compte RTNC mais akufi c'est comme c'est comme qui a mo boye au RTNC monanité oh boye na boye baké pas ministre baké pas gouverneur fallait pas benga bato RTNC bon to ebité est-ce que ya koko azaki na matricule te azaki engagé na RTNC te po bango mpe bazalaki ti baya kokoma peut-être banzonzingea baartiste bazwa charge mais aza na place oyo obenga société oyo o bato bayebaki ke ya koko azotravaille parce que ya koko bandi na RTNC lelo te ya koko bandi RTNC toza bana mikie makasi donc tozotale toza bana ya mikie donc abandi yango lelo te est-ce que mpe bango na RTNC basalaki effort wana te ya koluka peut-être kozwa mpe charge ya koko po tolobaka mbongo te parce que tobi mbongo eza na RTNC baloba nga namonaki yango mais quand même nalobi na boyokani ya kosangana ya lisanga bakoki mpe kozwa ya koko babimisi libanda mboka ke kozwa mpe traitement tozelaka te bino bokoma bino bacomédien bokoma kaka première dame tayela biso likambo saka kongo kekutana na mama kingani yebisa mama ozaka pembeni ya mama ekoma bongo epe bacomédien ekoma bongo alors que na bacomédien bango moko bokosala mpe ndenge bobi tosala contribution ya $1 kaka na $1 wana bagroupe ekoma ebele makasi bacomédien bakoma ebele na misusu kutu en tout cas là vraiment tu as raison wana côté wana pena napesi yo raison tokoki kosala yango $1 na mutu po toyede frère na biso mais koloba ke to négliger ete koloba ke toyebaki ke azobela totiki ye te eza juste makambo mosusu ezalaka boyebi ke eza nango bongo mais ta mosusu bokanisi ebongi me ebongi te parce que po boyebaki ebongi te seke mutu moko faya koyebisa bino ke eloko bino bokanisi ebongi te mutu bino bozokanisa yoka bien yoka na bien te c'est ça eza bongo tobandi kokanisa neti nga nazalaki surpris ya koyoka ke azonga lisusu malade o abungi lisusu parce que tamoko nayokaki ke ayoka na ye bien po tomona yango na baréseaux sociaux ayoki na ye bien alati mpe propre avandi mpe na kiti normal mais tamoko toyoka lisusu ke o abungi aomonana te mais on ozoluka ka défense comme si bino bokomotelaka même pas
frère comme on a mon passe même pas donc moi telle a mérité na ya lia kana ye a mérité so ko lia na ye mérité na lia kana ye po nyoso boko mo sundela ka boko lelo so isha ko ma za susute yango des problèmes nani so so hotel ma peut-être alandela maman boko makala maman tela biso likambo maman Denise maman sunga maman Liv maman Bada sunga sikoyo na biso moko moni na ndako peso bozo bomba ta mo 10 francs na caisse boko muza pona yebi ke na ba association na pe mbonga ba caisse ezalaka ba chaka oui ezalaka ba chaka ba caisse mais lelo ekomi kaka bino ba artiste mais tant muto na ko kufa lelo peut-être na moni bino bozo lela mama sunga mais son muto akufi peut-être soto leli mama sunga ezaka msu pona kokunda mais uniforme ko somba cotisation ko chama après ko kunda makinu ko betama bière ko melama vraiment na bien partie c'est basé là quand muta kufa po bébé mako sama baba ko louer ba mitu esprit de vie ba koko ba idole moko donc na bate na ko employer moni ni place wana oh que à cause de négliger te na mboka na biso surtout na art congolais biso ba otoye lelo tokoza appui na ba obaya liboso soki ba obaya liboso ba lancer appel kende kona biso azobela izosenga artiste nyoso ezalo bandi sika ezalo banda ki lobby otia $1 font 2000 francs 2000 tout ça combien toko aider ndeko na biso maintenant to ki appelle te toko aider ndeni to ki appelle te moi to aider ko zalate mais quand même vous avez membre na kata ba association moko est-ce que pour mutu abesa idée zakate que président maman présidente vice ou secrétaire déjà tombe créer un groupe et mutu nyoso ko participer peut-être na idée il y a eloko ezoleka quand même beaucoup yo pour participer ko komake est-ce que au salement proposition tu vois ça la boété parce que yo lobby et qu'on a un président ou bien présidente à ko jouangomba moko à lobby pour se balancer appel wana qui est dans la place mon boé comédien se faire kotika $1 parce que là ba musika te $1 na éviter ce qui après une semaine kaka na éviter son bon wane ko za mukie na kati ya koloba na association to couper sa proposition moko boy non ils ont mabe te pe ba simbela mutu mundu kiteke yo lokoza na association biso to na afa tozala na quoi babenga ngoni ya mama no sanjo pakosiko en tout cas mutu nyosa zaka libre koloba mutu nyosa za libre ya koloba mama Marele na kangela mutu motema teke yo koloba teneti nga benga nga Blandine abenga na komba sente alo bateke yo Blandine koloba te mutu koloba ezaka ke bakata ezaka ka Gabriel ezaka mutu non alo ba ngote sauf que eza ba biloko moko to négliger ngo vraiment nazala clair baninga ba oloba na groupe yo oloba te baninga ba oloba eloko moko ke oyo ko pesa ata esala neti vi na bomo ya mutu moko bo yo zoloba te ovandi kimia bandeko nanga tolobaka mpona koyede milimo ya baninga neti ya koko ça fait mal perdre la famille ye wana komi na balabala eza malamu mingi te vraiment maman Solange quelque part n'a pas sa raison. Photo Lobaka. Toi, on a une association. Il n'est pas dit que Photo Lobaka makambo ok. Moutakufi uniforme $20. Et ça la boye. Non. Moutazo pas la Photo Lobaka. Aussi longtemps qu'il y a quelqu'un qui souffre, ça fait mal. Vraiment. Les autres ça passe. Ça fait mal.
mal, ça fait mal parce que y a Coco Penza, Azaki n'a besoin de soutien. Pour nous, quelque part, nous avons moi ma bémo boé. Pour ceux qui sont locaux, va téléméla qui ont 20. Dans 10 minutes, qui a se retrouver dans là. Ceux qui va miser la caille, au moins il y a $1 dans le ban zalaka déjà. Va miser la caille, ben va qui bombe quelque part. Attends la scène peut pas nga qui le ban. Je pense que l'union sur Boebi ve Kokodioko. Je suis surpris à comment on a imaginé na Facebook ne comment encore ammonier na wango précisément na ipen précisément na wango a filmer na terrain basket. Or les quartier na vandi. Tant on a moni yango nde na le kuna localisé na solina ve chaque Congo vie. Ba o baza ba icône. Un moto ka Sony. Ba icône en moko to ka Sony tala. Yo artiste à danger. Image yango ve na oti na o ka solution. Et si kazali aza pa mutu. Mutu akozo ya charge te. Aza ya l'état aza icône en mboka ba sale belé pour na mboko yo. L'état na biso ba artiste boité. Eza ba pays mususu ba vivre kana art. Peso matsamboka biso kaka botala minerai tout ça o eza ba valeur ya on négligé te. Peu importe malade pe mutu et bouger ba traitaka e. O eza kokodio ko eza passé eza ma. Il travaille à la chaîne nationale RTNC. Botala munabino yeyo. Nazala bandeko awa. Bandeko ba juillet esika na vandi na bango yoyo. Voilà pour la icône na bango. En tout cas, pour la biso vraiment, wana batawana, tozalaka na nous vraiment to yoka ba sama. Sony le loter au mona vie oyo. Aye ko ya peine. Et puis vie ma kolongi na ba. Vie chaque Congo, puis ils ont problème, ils ont problème, ils ont problème chaque Congo, ils ont problème que le président a dit son fatigué. Bah vie Kokodio ko ba ba sali trop la mamboka. D'abord que ça n'a jamais la citation. Peu importe maladie. Jamais la citation vieux à star. Ils ont fini ça mamboka, ils ont fini ça mamboka. Donc on a zala ngwa lo bantu ka ngwana. Boete, tout bon samboka, boete. Afi ba star boete. Boete makolo boete. Bana o ba ebi ti ba ko betela nzela ba ko bule de boete, président Fati, boete. Comment ça va le bail moi na boete? Comment le artiste? Papa artiste a une image en boca. Ce sont des personnes ressourcées importantes pour relayer vos messages. Vous avez la bino ba kondi, bo ben artiste baso relayer ma message na bino. Mais ils ont que le monde entier zoyoka. Mais tina niveau en tout cas c'est honte. Peu importe maladie, to boite et zoka mutu. Mais suivi, les artistes ne sont pas encadrés. Les artistes ne sont pas soutenus. Voilà. Ne sont pas soutenus. Les lots artistes c'est un icône. En tout cas, c'est un icône. Total tu as bana mike to koli to comme na bango to ve chaque Congo. Aux artistes, aux travailleurs, au président artiste à danger. Makambo ndende kwa lobi tali yote. Et tali de ta mais s'impliquer to suka boité. Franchement, ils a soni pour na mboka. Depuis tant Zaïre, bateka image en mboka. Bateka image en mboka. Tilelo. Mais ceux qui m'ont bougé au compte négliger boité salité boité. Na fulu. C'est grave, hein? On a comme une image, il y a une code na biso ya mboka. Voilà les mots. Vous avez manqué nga. Icône. Qui a commis même à filmer, à poser même des questions. Donc azo sakana na ye. Mais mutu wana za icône na biso ya mboka. To patate. Ya kokwa sali musala. Asali nanya tanga kombo ya kokote na mboka. Nanya sepela na ba rôle na été. Kwa zeko jouer kutu kokodio ko mais biso zoko mbenga ya koko suite ya ba rôle na ba kombo bande ko pese po azai ko incarner rôle nyoso bando pesa ye. Arate ne lote. Nyoso bande ko pesa ye. En tout cas bando beta bale wana bien. Dans les lombes tozo beta lisolo ya kokonde to vandi tozo beta te. Vraiment ça n'a pas si. Ndenge mo nazo zonga susu yende ko na biso ya Ali. Ali peut-être batumsu ba ebite ke Ali aza malade, Ali asala AVC. Même ngana za surpris oyo quand on kiazo belle. Yango sko zo mona ke na entre bino communication le karaté. Et le karaté za la kaka bu bo vandaki nani Ali akufi.
bovandaki mama kila kufi bato mosusu mpe balobaki toyebe malade ya mama kila te. Quelque part maman Solange vraiment comprenez mon émotion hein? Non qui passe na lingi naloba boye bafamille na biso omoni nde toyaka kosala mosala ya théâtre toza na basource na biso toza na bafamille na biso en tout cas bafamille na biso totelema tozelaka te bacomédien bayaka koede biso. Namona interview ya papa Masumu azokumisa famille ya ndeko na biso Diana paix à son âme que basali makambo eumeli te babimisi corps bake kokunda parce que famille etelemaki. S'il vous plaît bafamille na biso totelema totika kolakisaka pauvreté na biso na bacomédien tozofingisa bafamille tozofingisa c'est pas bien. Surtout au télématé, raison pour laquelle ba émission boy fait ça la maka, ba makamba boy fait lo ba maka, parce que ba famille na biso moko na nous tozo za la négliger. En tout cas bolimbi sanga famille ya Koko, ce qui quelque part azaki négliger na famille té, mais makamba on est surtout ezate. S'il vous plaît, c'est que famille bon négliger qui quelque part. Yango lelo ba makamba on se commis. Na limite ke nga ulande na zaboe lelo makamba bongo ekomeli nga famille nga bakanga maboko non bakanga maboko te bien que naza responsable bakanga maboko te tangu bato baidaka biso libanda avant baya c'est que famille non déjà basi babandaki eza bien te en tout cas na oki on passe makasi eza penza bien te nation famille momo comme balé ba Holanda émission oyo bomeka pe na kozonga bo solo la nan botala ninyo boko sa pona ndeko na bino bomeka nanu penza kotala biso tozana na posa ya Koko parce que ya Koko mute boujaki tour à liboso et azoi traitement na ye azongaki et azongaki na télé oui quand ya Koko bien côté nzondi tazana nzondi moi jouer pas ya Luamba Prince Luamba qui na top vision ya Koko jouer très bien auto jouer au kalaté avant bunga ba jouer na papa Chaba ba jouer ceux qui mwana tout je crois ba jouer na ba président Masumu bazongi so mwana susu boye bazongi si yango ba uti ko jouer ya Koko uti ko jouer lelo ko ba ke azonga ki na scène maman Solange azomona na question qui ba pesi traitement a kozonga na normal mais il faut raison pour laquelle nazongi na famille yango na lobi il faut suivre ce ko eza oui maman to komi na suka ya émission na sumo ko na lelo vraiment makambo zo sala pasi eza pasi parce que ezala kaka mutu abelaki tozomona ngo lokola blague mutabelaki peut-être mutu tokoki koloba o penza tosutuka ezala mama Shako parce que kolongola minu toyebi ke ezalaka nango mponga mo baotolongolanga minu ezalaka nango ye penza nde esala esutukisa bato mais ntango tozoyeba deja ke mutu abeli na biso mpe baoya ye parce que tout le monde a un peu de makambo okende ba hôpital na ba société pourquoi na moni ba comédie ba pesa bango agir na ebi ke ya Koko pe kombo eza kuna na agir donc biso pe bandeko ya musala oui famille sala biso pe quand même so to moni famille zolala il faut kokotaka tokomi na sur émission na biso ya mokolelo ni na bandaye koloba nini penza mama oyo koyi koloba bato arrêter parce que eza bato bazali bana mboka esali ezosala bango parce que mona ba image ya Koko bon oui ça la passe ezofingisa même culture na biso oui bazoloba ministère na bino eza wapi etiki ya Koko pourquoi ministère ya culture et art ezalaka wana za artiste baza wapi na makambo ekomeli ya Koko nini koyi koloba peut-être na bandeko oyo ezotungisa bango penda surtout mpona bino ba artiste vraiment mpona nga na oloba boye ministre na biso ya culture et art telema po toyokisa masoni te bandeko na nga bacomédien totelema
totala likambo ya koko po toyokisa masoni te towelela no bomoi na ye ntango aza na boye ntango azopema nanu towelela ye oyo etikali ekoya na nsima s'il faut kokende kozwa soin na libanda mboka tosala yango vraimen bandeko na biso oyo bozalaka libanda ya mboka bao baza na banimero ya baministre culture et art bao baza na banimero ya bakonzi na biso baza likolo bomekana kobenga bango bosolola na bango mpo ndeko na biso azwa traitement ya malamu oyo pe babandaki kotala ya koko na banzonzing oyo babandaki kosepela pe na ya koko ndenge babandaki kosepelisa bato boluka moya kocontacte mpe famille parce que bazopesa oui. boluka moya kocontacte soit papa na biso saka kongo mpona kosunga ya koko tozelaka te akufa mpo ekoma totindaki boye mpona kokunda ya koko ezosala pasi mingi penza ezosala pasi et puis nalingi koloba eloko moko mauda ekomi soki comédie abeli nayebi te bato nyonso babelaka pardon nazoka buki penza mpona osisa émission bato nyonso babela bato bazokufa chaque jour mais ekomi lelo omona monaki na bacommentaire yali batie ye ndenge asali AVC bazongaka pasteur de la foi lobaki nayebi te soki bato akomi otelemela kaka message wana ya pasteur de la foi lobaki na kati ya monde ya bacomédien kufe ekozala ebele pasteur de la foi lobaki papa Jean-Paul Mayata de la foi que j'aime beaucoup je te salue papa moto apesanga conseil courage lisusu ya continuer alobaki oui alobaki po eza message oyo nzambe ayebisaki il faut aloba kobombango te ye aza mosala nzambe faut aloba message quitte à nous les comédiens toyeba ndenge nini tozotambusa vie na biso mpo ke lisakoli wana ekokisama te ntango tozotambusa mabe lisakoli wana ekokisama. Est-ce que bato nyonso bazokufa na monde ya comédie eza mpo baza mabe obi bazotambola mabe? Non ezaka bamalade tokomi na soki émission na biso ya mokolo lelo vraiment émission eza ya pasi bandeko pasi komona papa mokolo okota nzela oyo aza icône na biso parce que akoko eza icône monene na mboka na biso ezosala mpenza pasi mingi yango tolobaki lelo na émission na biso ya mboka elengi tomeka nanu mpenza kolobelela likambo yango kolobelela ndenge nini bakoki kotika to tokoki kotika ya koko akota nzela bongo nakoki kosisa émission na ngai moko na lelo te soki napesa merci na équipe technique oyo akompagnaki nga moko na lelo nsima caméra toza bongo na papa Guy Mboma bambote parce que tokomi na suka émission on est raté mon boss nga bien que mon boss le père des opprimés papa mbote na yango wana mama Esther Romo Paris mama yo penza ya yo yango wana tosaka nde toyokanaka donc napesi mbote na ngana Gédéon Francisco Kinene Katika Bengele Tania Fernandez yo po ye la mère des opprimés ya yo yango wana depuis États-Unis donc vraiment babi mopanzi ya papa Roger Ndokizoba vraiment ashika bokende liboso osisi bambote sili wana bafani nyonso tobolinga ulda mbote na bino et puis abonné nyonso tu Ndokizoba TV na pesi bino bambote ezalaka te ke ona ponaka te lelo pe na poni te bino nyonso bambote yango wana bayemi na motema mobimba merci à mon boss Ndokizoba Roger Ndokizoba le père des opprimés le père des opprimés penza papa il faut quand ils a raboué na Ndokizoba bo s'abonner massivement na Ndokizoba TV bokozala jamais dessus marambo sika ezoya ebele bambote nanga mon vieux Avisto de Lingwala mon vieux Kati mobali ya maman Marceline mère mon pape impère babi kuna mingi liboki moko ya gu taba ya gu ngulu ya elengi na kwanga ya pembe
balobi penza couple na bino boumela tombe bino santa bambote na ngai ya ma copine Bella Belinda Vunda 500 000 giga na États-Unis la belle bambote belé bambote na ngai mon grand frère Faustino Mokondi le roi du Texas Laurent Lorenzo Mastre Musengeshi balobi grand frère propre il y a Solange Kachilo Musengeshi grand frère bangala lelo fort a Sylvie Mavinga balobi mopandi ya Laurent Musengeshi ma belle na lelo fort mbote na nga ma copine chérie Bobette balobi maman na Israël motema maman na Israël motema evanjo bambote belé maman na Israël ngala bino tokutani à la prochaine surtout s'abonner massivement na chaîne na biso ya qualité kitoko ndoki Ndoki Soba TV biso nyonso tous abonner